peuple de Dieu na mona ba congolais belé et balinga mboka na bango te nzamba selbi songolu to tamboli na mwa ba mboka belé to moni ndenge nini ba kolomboka to bana mboka balinga mboka na bango peuple de Dieu likamba ko kamwa ozomona ke mboka na biso eza déjà touché mboka eza touché toza na guerre na mboka na biso mais qu'est-ce que les gens disent de cela bana na mboka bazolo banini et que bato baza na gouvernement na mboka na biso bazolo banini parce que bango bayebi bisika nini oyo makambo ezouta bayebi ezosenga nini mais bato ebele bazokufa mboka ezobeba qu'est-ce que les gens qu'est-ce que les chefs oyo bakambaka biso bazoloba et puis biso basali anza na bana na nzam tozoloba nini totekango mutu na mutu azomonda mbongo na ye akesu azalaki nzambe azoki motivation ya okende epai ya centenier po abikisa mwana na ye to mosali nazali kobela po batangelaki ke cet homme aime notre nation. Est-ce que bino bolingaka nation? Bonjour, bonsoir epai bozwami eza ya bino pasteur Roland Musosa na ye lisusu parce que nzambe asololi na biso et apesaki biso penser o esengeli tokabola na bino na makonyoso bozali yango lelo tokosolola Jésus-Christ agit encore poto banda yango tolingi to bondela na kosenga na biso nyonso na ngamu tozali tokanga miso na biso to bondela nzambe abomoi merci pour na moment oyo sali biso ngolo tozala lisusu liboso ya peuple na yo pona kolakisa oyo pesaki biso tika molimo mosantu akamba asunga bato na epa bazali bazana matoi ya molimo ba comprendre pepesa mitema ya mosuni bakanga oyo pesanga mayele molimo azala afin que je puisse prêcher droitement pour être mutu moko na kwanzali abika na kombo Yesu na telemeli esprit nyonso ya distraction ya dérangement ezala loin au nom de Jésus awa yo régner pe na bangambo bazolanda biso régner na kombo no Yesu tosambeli nde tolobi amen. Toko zwa verset tokotanga lelo eza na mukanda ya Luc 7 verset na yango de et tokiti mukena se et esika toko suka biso to suki yo continuer balobi un centenier avait un serviteur auquel il était très attaché et qui se trouvait malade sur le point de mourir. Ayant entendu parler de Jésus, il lui envoya quelques anciens des Juifs pour le prier de venir guérir son serviteur. Il arrivait auprès de Jésus et lui adressait d'instances supplications disant, il mérite que tu lui accordes cela car il aime notre nation et c'est lui qui a bâti notre synagogue. Jésus étant allé avec eux n'était qu'éloigné de la maison quand le centenier envoya des amis pour lui dire Seigneur, ne prends pas tant de peine car je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit. C'est aussi pour cela que je ne me suis pas cru digne d'aller en personne vers toi, mais dis un mot et mon serviteur sera guéri. Donc, ici catholique tanga, bazo pesa biso lisolo ya centenier boyebi azalaki mokonzi munene ayebanaki na mboka oyo ye azwamaki pe azalaki peuple de Dieu et centenier oyo azalaki na mosali na ye moko oyo Bible zoloba azalaki plus attaché na ye donc esika nyonso centenier kozala tubandaki komona mosali na ye wana pe azalaki pembeni na ye donc le ya confiance ya centenier mais peuple de Dieu muto azali kolinga atombaki maladi et centenier asalaki fort bino boyebi tango zolinga moto abeli okoluka ndenge nini okosala mpona kobikisa moto wana et centenier pe asalaki nyonso mais lobiko ezali koya te et tango centenier ayoki sango ke Jésus-Christ akoti na Capernaum na mboka wana et centenier azalaki penza na sengo ya kopusana mpona koluka Jésus mais ye moko alobi nga na kokoma te pe atindaki bato alebokende kobengela ngai Jésus-Christ aya po ete abikisa moto na nga oyo
nalingaka ye mingi aza moto musala na ngai ya confiance na ngai. Mais tant bakomaki wana peuple de Dieu batona babandi koyebisa Yesu balobi na yeke toza envoyé parce que bazali ba ancien ya mboka Capernaum tozali envoyé epai ya centenier tala mosali na ye moko azobela eza na maladi yango azobenga yo po se présenter kuna okende. Et Jésus alingai kosala un peu koumela koboya kokende bato bakomi koyebisa ye babiloko oyo centenier oyo asala balobi na ye ya liboso il aime notre nation. Deuxième chose balobi na ye c'est lui qui a bâti notre synagogue epai tobondelaka ye mutatongaki yango. Peuple de Dieu na koyoka biloko oyo Jésus azalaki siko na posa ya kokende pona omona mosali oyo ya centenier azalaki kobela. Mais tango azopusa na poke na ndako ya centenier abimeli liboso akomi koyebisa ye abi ce n'est pas la peine yo tia makolo na yo na ndako na ngai parce que ngai nazali mokonzi ya basoda tango natindaka soda na ngai moko atosaka akendaka so na yebi na moto moko sala boy ayokaka pe asali yango. Ce n'est pas la peine que yo ya na ndako na ngai, mais ce qui est important, dis un mot et la chose sera là. Peuple de Dieu et Jésus bisi bango bazonga tango bazongi na ndako bake kokuta déjà moto azali kobela azalaki déjà sauvé pe azalaki déjà guéri. Et soki wana te et tango Yesu akoti na ndako wana akei kobikisa mwana oyo to mosali ya centenier oyo azalaki kobela. Centenier azoki esengo peuple de Dieu et Yesu a continué ki na kobima na ye akutani lisusu na mwana oyo ya mama oyo azalaki veuve akufelaki mobali na ye pe mobali atikelaki ka mwana moko oyo azalaki kovanda na ye kosolola na ye mikolo nyonso azalaki na ye pe akutani na mwana wana bazokende kokunda ye wana Yesu azali na kobima pe ayebisi mama na kolela te pe atushaki cercueil pe ayebisaki mwana wana telema mwana wana abikaki. Yango nazoyebisa église na biso lelo pe nazoloba na bandeko o bazolandanga ba serviteur de Dieu bana na Nzambe a mis à parole les vraies paroles, les paroles pires et que Jésus-Christ agit encore. Yesu Masia nanu te akomo bange Yesu pe alembite. Le miracle est là, le temps de miracle est là. Ezali et changé te parce que Yemora lobi je suis le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tala awa centenier atindi bato bokende kobengelanga Jésus na yoki sango et que Yesu akoti na Capernaum. Bato bazalaki ba ancien bayaki kobenga Jésus peuple de Dieu tant babandi ko expliquer Jésus et que centenier azobenga yo parce que mosali na ye oyo elingaka mingi azalaki attaché na ye aza maladi yaka pona ko bikisa ye. Peuple de Dieu tomoni motivation ya Jésus pona ko tema kokende batangi que cet homme aime notre nation. Peuple de Dieu na mona ba congolais belé et balingaka mboka na bango te. Nzambe asali biso ngolu to tamboli na mwa ba mboka belé tomoni ndenge nini bakolo mboka to bana mboka balingaka mboka na bango. Peuple de Dieu likamba kokamwa ozomona ke mboka na biso eza déjà touché. Mboka eza touché, toza na guerre na mboka na biso. Mais qu'est-ce que les gens disent de cela? Bana na mboka bazoloba nini? Et que bato baza na gouvernement na mboka na biso bazoloba nini? Parce que bango bayebi bisika nini oyo makambo ezouta. Bayebi ezosenga nini? Mais bato ebele bazokufa. Mboka ezobeba. Qu'est-ce que les gens, qu'est-ce que les chefs oyo bakambaka biso bazoloba? Et puis biso basali anza na bana na nzam tozoloba nini? Totekango mutu na mutu azomonda mbongo na ye akele na ye. Congo eza pona ba congolais. Peuple de Dieu, soki Yesu azalaki nzambe, azoki motivation ya okende et pas ya centenier
po abikisa mwana na ye to mosali nazali kobela po batangelaki ke cet homme aime notre nation. Est-ce que bino bolingaka nation na bino? Peuple de Dieu, lisumu liboso ya bakongolais yango esengeli bango nyonso basenga bolimbisi balobake biso tosali mabe, biso toboma mboka oyo. Tango zoloba liloba la monoko na yo yebake mokili esalama na liloba zoloba, ça doit s'accomplir parce que parole est pour la rater. Tomoni comment Jésus alobaki mobali oza mokonzi ya mwasi ti lelo mobali azala mokonzi ya mwasi. Tomoni ndenge nini nkolo aloba eke mutu akolela mutoki na ye tozomona nde mutoko eza mapo mutu alia. Donc parole est pour la rater. L'un des gens aloba na nzete alobi yo nzete lokolo longolingo ye awo okobota te okauka nzete wana ekauka bayekoli bamona parce que eza maloba. Il y a des gens qui parlent les choses contre cette nation. Beaucoup bénéficier de la nation té parce que yo mo zoloba awe loka malamu ezate awe zabola muté tikangana bimana kenanga. Quand tu dis cela, ce que tu dis ça va te suivre partout yo kozala la mboka oyo parce que yo moko loba mabe ezali moment oyo ko senga nzambe alimbisa yo okoloba na maloba musu ko changer et effacer maloba na parce que on bénéficie la kati ya nation na biso. Motivation à Yesu pour kende balobi cet homme aime notre nation. Cet homme aime notre nation. Deuxièmement, il a construit notre synagogue. Na ibite yo za na mboko za na mbongo. Mbongo na yo zo cha wapi? Tala batu bazo telengana. To tamboli to moni ndenge nini bakonzi ya mboko batongi libanda. Bazuba mbongo baketika libanda. Mboka lokola Congo, banque ezate oya biso ba congolais. Banque ezate. Donc ba banque eza ba Nigeria, banque ezali ya ba Sénégalais, banque ezali ya ba Indien, biso moko na mboka oyo tozaka na banque te. Peuple de Dieu, ndenge ni tozotambusa mboka, pe ndenge ni tozaba na mboka, mais na mboka na biso tozaka na banque te. So to koti malam, tu verras comment mboka na biso c'était kama. Bateki mboka na makambo ebele et puis ça va pas singa za pasteur. Côté là même dans les détails, les gens qui vendent les détails, ce sont les étrangers biloko miki. Si ko bana mboka ba oteka nini nyonso wana ezali parce que nous aimons pas notre nation. Tolingaka mboka na biso te. Tomoni ba biloko ba bino botongi libanda. Tomoni ba hôpitaux, tomoni ba école, tomoni ba biloko ya ndenge na ndenge bokotsa na mboka oyo pote mboka oyo ebonga. Il y a aussi des politiciens au batie bango bazo travailler à cause de mutu ya province Songolo mais qui est na province naie rien de bon, rien de bon. Mais sur aucun Europe, aucun États-Unis, tu verras comment bazo travailler au monde ba biloko na bango oyo batie kuna. Nous devons changer. Peuple de Dieu, même kolo ayebi ka pesa biso nation oyo. Tozonga na jardin d'Éden. Au monde comment kolo alobi na Adam alobi cultiver et garder. C'est Jésus qui a parlé, c'est Dieu. Alobi na Adam cultiver et garder. Bino bapesi bino Congo, bozo cultiver nini? Bozo batela mboka na nini? Peuple de Dieu, nous sommes en danger et nous les serviteurs de Dieu et les enfants de Dieu, nous devons yako telema yako bondela et que tozongisa bolingo ya Congo, bolingo ya mboka na biso na kati mitema na biso. C'est alors tokomona miracle. Même Dieu azo sepela ke tolinga mboka na biso lokola centenier oyo balobi il aime notre nation. C'est lui qui a construit, yo construit ça nini. Et loko nini otia pona bien ya population. Et loko nini otia pona bien ya Congo. Et loko nini otia pona bien ya province na yo. Et loko nini otia, c'est le temps que nous devons faire une repentance aux hommes salokolo na sima kotala que nous faisons mal. Tozo sala mabe na zongi na likambo banque, toza na banque te na Congo. Mais qu'est-ce que nous faisons? Banque ezate ya ba Congolais, ya ba étrangers. Est-ce que mboka o eza organisé, mboka malam, biso toza na mbongo tolingi mboka? Est-ce que togo sa lolenge wana? Je ne pense pas. Peuple de Dieu, la deuxième chose, balobi il a construit. Il a construit, il a construit, il a construit. Tango Yesu ayoki yango, ezalaki esengo mena ya Jésus akende akei pe akomi kuna et akomi na nzela ne centenier abimi alobi kotia makolo na ndako na ngai te, j'ai des soldats sous mes ordres. Ceux qui n'a pas si ordre batosaka
basala ka na ebisi bango soki yo lobi ka liloba moko makambo lobi ekosalama. Donc centenier azalaki na foi eloko babengi kondima ezalaki la peine que Jésus a se déplacé. Peuple de Dieu esika nyonso ozoyoka ngai ce kondima ezali nde na uti oyebisa yo que Jésus Christ azali aza koagir et aza kosala azosala ndenge azali kosala kala ye moko alobi na Bible je suis le même hier aujourd'hui et éternellement abongwani te ndenge centenaire alobi telema no kaka loba liloba nazoloba soki oza na kondima na bakonyo sozali na après-midi ya lelo to na buto ya lelo to na tongo ya lelo liteya oyo ekobikisa yo tala moto oyo ntango centenaire azongi na kondima azalaki nango akei kokuta mutu oyo azalaki déjà guéri c'est moto oyo abikaki parce que maloba nezaki malamu. Nous cherchons des choses mais na kati na biso kondima ezali te peuple ya Nzambe basali ya Nzambe pe batu ya Nzambe bozoyoka ngai soki oza na kondima Yesu alobi même montagne okolongola yango olobi ke montagne elongwa wana koya kuna montagne ekolongwa ekwei mais toza na kondima te peuple de Dieu. Voilà pourquoi tokomi koloba Yesu asalaka lisu te et sikoyo ekomi ka bamankiona le véritable miracle est là nazoloba na yo po esalama na bomoi na yo. La première chose à voir, il faut d'abord avoir la foi. Tomoni Yesu akoti akutani na mosali ya centenier pe abikisi ye peut-être obanda kosambela kala olobi nga na bondela kala nakenda bamangengenge nakota na bazamba na luka Nzambe na lolenge nyonso na mona eloko te mais nazoyebisa yo lelo na mateya oyo soko olandi nga otie kondima kola kobikisa yo. Voilà pourquoi nazoyebisa boye moto Yesu tango akoti na kati ya Capernaum akute na moto liboso oyo ezalaki centenier pe mosala ya centenier abiki nakobima na ye tango azolinga bima aye kokutana na mwana oyo azalaki mwana ya veve oyo azalaki kolela alobi pona ngai esili nazalaki ka na mwana oyo mwana ngoyo ya kufi mwana ngoyo ya kei nga na kufi na ngai nga na suki na ngai pena na yebi te na kozala kasi kozanga mwana ngai na sambwe mais tango azongende kolela ayoka mutu moko azoya azalaki na batu 12 lokola 12 apusani kokota pe ayebisi mama oyo ne pleure pas kolela te tika kolela pe ake asimbi cercueil mwana oyo ya mobali mwana oyo alamukaki pe azwi mwana wana azongisi epai ya mama na ye okoki kozanga lelo tamususu lobi tamusu lobi kuna mena ina yebisa yo ke lelo na minito okoki kobika Yesu asali miracle na 2 temps entre asali miracle kobima na ye pe asali bikamwa peut-être osalo bondelo luka Nzambe mais chaque ondima na moment oyo lobiko ezali tala ndenge Yesu asali akoti kuna na kati na Capernaum abikisi batu mibale mais na temps moko te na entrée na ye nazoba na biso akotaki pe abikisi tango abimi po akende na ye nde abiki peut-être na moment lobi ngase na banda osambela kala na luka Nzambe banda kala biloko na sala penza na kozala boye te mais nazoloba no na moment oyo na oyebiso siko ekomi moment Yesu azobima ndenge Yesu azobima po akutana na yo azobima po asalela yo. Peuple de Dieu landanga malamu fils unique oh Yesu abikisaka azaki fils unique de sa mère akutani na fils unique de son père. Donc Jésus était fils unique de son père et il a rencontré fils unique de sa mère. Donc fils unique mibale sikoyo toye komona fils unique de son père asimbi fils unique de sa mère pe apesi ye lobiko azongisi ye na bomoi. Tout don excellent vient de Dieu na mabele oyo eloko ezate eloko nyonso motuya eloko nyonso kitoko ewutaka likolo. Peuple de Dieu fils unique de son père c'était Jésus, fils unique de sa mère c'était mwana ya veuve oyo akufaki. Donc mwana veuve akufaki ezalaki Adam
Donc Adam tanga péchaki, Adam kufaki. Lokola kufaki esengaki ke Yesu aya po apesa ye lisusu lobiko a renouveler ala musa ala atelemisa ye na ndenge azalaki deja ya kokoya. Yango nazoba la biso ke boyeba yango eke na moment oyo nazoba na bino ke na moment oyo boyeba ke Jésus aza pembeni na yo aza wana mpona kosala. Les choses que tu dois avoir, il faut avoir la confiance de Jésus. Peut-être lobi nakomi déjà na suka ndenge maman alelaki nakomi na suka na sambwe na ngai mwana ye wana tei na usuka wapi ngai na vi na ngai na okufa kabwe okokufa bongo te o Yesu aloba na yo oya bongisa na destinée na yo okokuta nango o Yesu bongisa na destinée na yo okosimba yango yango na lobi na sortie à Jésus il a rencontré le fils unique de sa mère. Donc, dans le même ville, il a guéri 2 personnes. Nakokota pe nakobimanaye. Soko zoki miracle na tongo te. Ozo zwa miracle na pokwa oyo. Soko zoki miracle na pokwa te. Ozo zwa miracle na tongo oyo. Donc, na ebandeli ya Jésus abikisi. Nakobimanaye pe abikisi. Kanga yango makasi. Yango nazoba na yo. Peut-être ozoki na tongo te na poko ozala. Kobwaka kondima te. Lokola mutu azoloba lobi lobaka liloba soko lobi liloba na lobi ke musai na ngai akobika azalaki na foi na kati na ye. Donc zala na confiance ya Nzambe na yo pe ya nkolo nyonso ekotambola o etambolaki te ekotambola. Tu es malade, malade ekosila. Ozaki na ba problème ekoleka. Tout le monde qui a rencontré Jésus dans sa vie makambo changeaki na bomoi na ye. Tomoni centenier akutani na Jésus. Centenier akutani na Jésus. Et le kola mosela zeki maladi. Le solo kaka na Jésus et changé. Oyo mona na ye abiki. Tomoni mama wana. Oyo mona kufaki déjà. Akutani na Jésus. Jésus a tout nié c'est quoi? Alobi moi nangai. Iye wana bazoki no kunda ye. Peuple de Dieu. Yesu alamusi na yebike bazokende na makamu na yo peut-être bato bazala nzela peut-être bazokende kokunda yo peut-être bazonga bakeno sala mabe pona kombo na yo pona personnalité na yo mais ne crains pas plus seulement koloko s'arrêter bango na bakwa nyonso bazwami esika nyonso bazali Nzambe akotelemisa bango yoko kufa bongo te. Tu dois laisser une histoire sur la terre yoko zanga te na kati ya kozanga na yo na moment ozolandanga kola zosala quelque chose. Je sais ozana ba sujet makambo ebele otuna qu'est-ce que Nzamba oselanga wala makambo ebele ozolela mais na zoloba na yo na moment oyo il y a des solutions parce que Jésus abiksi na kokota pe abiksi mutu na kobima na ye. Ne perde plus kobungisa espoir te kobungisa elikia te. C'est Jésus qui fait tout. Tout don excellent vient de Dieu. Gumba mabolongo sambela. Ba sambela kilobi na pasteur wane simba gite. Mais ngai nazoba na yo bondela lisu na matea o eko simba. Olukaki nkolo na mabondeli na yo lobi e simba gite lelo eko simba. Okufa monzemba te. Oko simba bana. Oko kufa te muta malade. Malade one eko sila. Nyonso basala pono même na famille. Ça doit terminer parce que le fils unique de son père azade nanzela na yo alingi akutana na fils unique de sa mère o ezali yo biso nyo tobotame pa ba mama nde tovandi awa mais ezala moto moko o ezali mwana ya Nzambe ye wana nde aza na lobiko na biso epa na ye tia kondima et tout va être bien na bomoi na yo nazomona nde Nzambe azopambola yo mokona lelo eza mokolo esengo mpona yo. Je pense que ce que je peux te dire c'est ça. Là où tu es, tu peux fermer les yeux et tobondela Nzambe na biso. Kolo Yesu na sambeli na moment oyo. Peut-être ezala moto banda o sambela tongo tongo. Ti lelo solution ezala te na bomoi na ye. Na sambeli ya komone na pokwa lelo, oya komone na tongo lelo na ponyo swazali, soki eza malade ya bika. Soki eza kozanga mbongo pesa. Soki lela lelo songolo tu es capable de donner. Oh Seigneur, je sais que ta main eza mokusete. Nzambe tanda loboko simba sala na moment oyo eke makambu ebongwa na papa mutu nyonso landi biso za na kondima
quelque chose de bon sama na bomoi na ye na kombo Yesu na kangoli na pamboli tika nzambo abenga biso atelema place ozali aselo ba miracle pe bikamu. Merci tata oyoka loson basali no posali na kombo na Yesu to bondeli boy nde tolobi amen. Merci, ciao. Eza bino pasteur Roland tolobaki ne bandeli oyebi numéro contact na biso ezali plus 243 89 80 733 à la fin. Tout ça disponible soko bengi okozwa biso facilement, peut-être pour la prière, peut-être question, peut-être pour la eloko songolo, je suis là pour na sunga parce que tout ça qui ofele ko pe sabino pe ofele. Ciao ciao ciao, nzambe apambola biso, merci, ciao.